Bonjour, bonjour, mbote, mingi na mna sote ba ebolinga ka maman Eliane Nitu. Na pesi mina ba mbote, ba ebwe, abari zenu, maluka, iboni bande kona nga bola muki bien. Ndena alba tuju ki ekona la kola muka eza habitude ete. Soko lali o la muki okuti pe mabomo ekati na yo, kwe ba nakokumi sanzambe, kope sanzambe, merci. Kola la eza volonte, me kola muka eza la ka, grasa. Eza li kamba ngolu. Ezali kambwa ngolu, nazi ngolu na miso ya nzambe. Ha ha ha, ah ha. Kola muka eza habitude te, eza kande li kambwa ngolu, kola eza volonté ya mutu, me kola muka eza la kande grâce ya nzambe. J'espère que bola muki bien na journal lelo, mingi tola muki, mingi pe bala muki te, poka ka nzambe, aibi nenge asala mabongisi na ye, ndenge nini abongisi la mokili na ye. Yango Bible bina biso ete, na circonstance nyo soto kumisa nzambe, te baka kopesa na nzambe, merci, parce que nzambe so wazi decision, muta changera decision nzambe, azala rate. Merci, mingi na bine soto ba ebo linga mama Elia Nitu, bino ba ebo sepe la kanda mama Elia Nitu, bino ba ebo tala ka ba emisyon ya mama Elia Nitu. Na pesi bino merci, bino ba obo partaja ka ba emisyon ya mama Elia Nitu, na pesi bino merci beaucoup. Tout fana lo ba ake, so koza muta kanda kota la ngayte poko sepe la non angate, so mou koza fanatiki revote, kota la ngayte poko sepe la non angate, so ko mouni koza muta mote ma bololo, kota la ngayte poko sepe la non angate, o mouni koza mote mote ma likundu, kota la ngayte. Et surtout ceux qui osa fanatiki revote, kota la ngayte poko sa dini, oko se plana on nga ite. Lelo toko sola bo. Nya melana nou mwa mai. Mwa eza makas na melana mwa mai. Eh? Pona kita mo tema. Na melima ipo na sepe sa. La miyani. Ya metra nga bata papa edo di awakana. Na melima ipo na sepe sa yi. Merci mingi na batu nyo sotou botal ki emisyon. O na sala ki lobi. Pona rentre skolere. Maka mwa ba na klas. Na sepe li paske yo nan zi ba kout fil. Batu ba benginga et surtout eza na papa moko a benginga po apesa nga oya ye explication mais na ko expliquer bino siko te parce que siko na yeli bino na lisolo mususu oyo ndeko moko a mwasi a benga lobi maman Eliane e kozala pe malamu o lobela nanu pe makambo oyo ya songi songi na communauté batu baza na songi songi na communauté batu baza na monimo ya ko diviser premier régné na communauté lisolo ndeko oyo ezali boye. Ndenga na kuloba lisola ndeko o na kupesa siko temoignage ya ngai moko mama Eliane Nitu. Ndeko o ayebisi ngai ke azalaki malamu na semeki na ye. Baba ndeki koyoka na malamu na semeki na ye. Bazalaki kotambola na semeki na ye, bakenda kosala ba cours ensemble. En tout cas semeki na ye azalaki lokola camarade na ye, bazalaki vraiment na boyoka ni malamu, bazalaki bien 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 na semeki na ye. Ne baba ne ko vivre na seme ki na ye, bazaki na bango na boyo kan bazaki na bango bien. Aye ko zo moninga moko o azaki so camarade na ye, asangisi ye. Na kate ki camarade na bango ya ye na seme ki na ye. Bazaki bango mibale akoti se troisième personne na kati na bango. Alors ko kota ko se troisième personne na kati na bango, moningo ya koti saki oyo ya benda ki pembeni ya semeki na ye, bakomi kotambola bango misatu, basala ka makambo bango misatu, bakomi la mi de mon ami c'est mon ami. Suka nango ezalaki nini? Suka nango ezalaki ke moninga oyo ya ye boyebi ke toza batu na mokili. Na mokili batu batonga kakaka. Kotonge la kisike, tango za koloba likambo ya mutu na absence na ye, wana elakisi kotonga. Oza kotonga mutu. E surtout ceux qui olobi na mutu likambo, osili sobi koyebi sa ete ya. Tango so chike koyebi sa ete wana elakisi deja ke, otongi mutu, olobi mabe po na mutu, yango bakisi likoloke koyebi sa ete. Po mutu alobra likama malamu, okoloba alikamo na yebisi, siyo kina koyebi sa ye probleme zate. Mesyo kaka koyebi sa ete, yeba ki likambo yo. E bomi makamususu na sima nango. Alor ndeko oya mwasi alobi na nga ke mamon Eliane Nitu na yebisi yo. Kamarada zaki kamarada na nga, na pousse peme na seme ki na nga, yenda ki ko traye nga epa ya seme ki na nga ye. Mwa masolo e zaka yebiso mi bale, ya ba ninga boko oso la yamansu. Paske masolo zaka nenge na nenge. Yana masolo ko oso na kamarade. Yana masolo ko oso na ndeko na yo. Yana masolo ko oso na semeki. Ba masolo ko kanarate. Albi masolo zaki ya biso mi bale mama Eliane. Akenda ko bete la mo kamarade nangai.
pardon, kende koyebisango semeki nanga. Siko masolo ya kende kobete la semeki, ezaki masolo ya malamu te. Oya kende kobete la semeki nanga. Aki kobete la semeki nanga po anuir na libala nanga. Po abebisa libala nanga. Okukoza ana mutu, oyebie malamu te. Oyebite eske mutu nde toza na ye. Asepela kananga ya solo, alinga kananga ya solo, malgre toza baninga. Mutu ayeba kuayaka kuayeba mutu. Soki mutu anasalie likambo. Ya mabeto ya malamu. Ndesika mutu ayako yeba. Panda tu seta mutu azaki nde boye. Alobi antuka mama nitu. Kamarad nangalu kile kinga makambu. Minene penza. Nakati ya libala nangai. Tala kaka semeki. Tangu ya telemi ya kia kuayebi sa semeki makambu. Semeki asali nini? Ayebi sina libota. Abi fami oyo pa inga na balela eza fami moko bazalaka trop na makambo bakanyo de fami eza fami moko ba manipulaka ba se manipulaka na facilité siko etomeke na mobali nanga mobali onga na za na yaza mobali linga koyoka trop bande kona eso ki balobi mama ya biso alobi yaya nanga lobi ende kona nga lobi aza mobali ya nengi wana alors tant camarade nanga ake koloba makambo ezaki ya biso mibale o ezaki sans cesse la secret ya biso mibale tant ake ko bimisa ngo pa ya semeki ayebisi pe semeki koloba te bomba ngai semeki atala bisia na bomba oyoyo koyebisanga na bomba wana semeki loba la motema na bomba sia na bomba te o fami mba foyeba makambo oyo lobi alors semeki atuzoki makambo lobi na kati ya libota tope sa rande ko mwasi oyo kombo ata tope se komoni loko ma vi ki azara sungu sungu te tope se komo ma vi te po ma vi ki amto sungu sungu il loko a victime toko pe se komoni trop c'est comme on est. Donc, on a victime. Oui. Nazoluka kombo. Kombo nini, nakoki kopesa na moto a victime. Nazoluka kombo. Tu pense kombo joli. Voilà. Tu pense kombo joli. Kombo joli moto. Tu pense kombo joli. Ce qu'on joli. C'est mec qui a joli sikoyo. A lobi makamu na kati ya libota. Tango bina kati ya libota, mwa mwoso jule singa lobi, mwobali nangaza bajar oyo, papa lobi, mama lobi, yaya lobi, aza bajar anenge wana. Mwobi bala mbali o bazala kake, abota mina sima ya basi ya, basi babota makinano, soki 3, soki 4, yaya kubota mana sima basi, siko bande kwa basi, nesko balinga kandeko na banga mwobali, ndeko na banga mwobali, nenge balinga kandeko na banga mwobali, tango bayoko yoka, makambo kamaradi ya joli, a lobi et pas à semeki ba bengisi ndeko na bango ba lobi tala o moni camarade a joli no piseka kombo maviki po maviki mutaka muta sungu sungu o moni camarade a joli wana maviki tala maviki a lobi na ndeko na yo boye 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 lokola epi mobali aza ayoko la bande kone mingi esala ke pasi makambo oyo ya yokaki makambo yako kina ko repetele bina ngote ngaka na bombi yango selon ndenge je l'ai pesinga li solo na bombi na wipsa bino makambo na temo boye ba keza ki makambo oyo joli na viki ba bande ko solo la oyeza ki sensé ezala ya bango mibale mais viki abimise ki ko wipsa na c'est mec ya joli alors e benda ki ba problème na kati ya libala joli e benda ki vraiment ba problème boye bika ka mwana mbali oyo azana sima ba yaya 4 yaya ya baso ba lenge na kande ko na bango mobali tangu nanu semeki abimisi makambo ba bomba ki kombo ya viki ya ba bimisi ki teke viki muta lobi ba bomba ki nanu viki me tangu semeki wana lobi makambo na kati libota na bango alobi pe na mobali makambo ebimi etu azok semeki azok anse ke ndenge makambo ebimi viki akotika joli basa la nini baka wana pona nini po semeki abimisi makambo. Me siko yo semeki azo mwona ke no. Viki malge abisi nga makambo. Me basa ka ana joli boye nenge nene. Oza normal ti. Koma bako oza ka ana joli. Makambo minene uya yebisa ngaye. Bako oza ka ana joli nenge nene. Alors viki nani semeki amwona ke kobomba mabe.
aye ko ebisa seme ki na e joli abi joli moni makambo no songa na ebisa ki yo muto ebisa ki o nga na lobe o ngai na na fundyo na fami muto ebisa nga makambo nyoso ezali viki ah bon abi oui viki ne muto ebisa nga makambo nyoso o moni ebimisi problème na kati ya libota na biso eh joli abeti maboko viki kaka viki wa camarade na ngai Viki kaka oya nga ya tanga pesa tanga bisengo kaka viki moko oyo oto la kanena ba matanga oto kenda kanena ba fete oto kenda kanena ba voyage oto kenda patu viki kaka moko oyo abi oui viki ne mutabisa nga makambo nyoso alobi mama nitu oyebi ke soki na tali viki komona ke viki ake ko trahi nga na belle famille non na lobi le monde est méchant Moki les ama be. Na lobi mokili les ama be. Na bangi mokili, maman Eliane. Na bangi mokili. Siko yo, tango ba semi ki nga ba mouni ki nga la zala ka toujou na viki. E koma ko leke la bango babi? Oh. Me viki mouta lobi makambo yo. Ndenge ni aza kaka na mouni nga na ye. Kaka na kati na bango. Moko na bango yeko zongi sa. Maele sima lobi abande kona nga bokeba. Viki aza moninga ya joli. Aye koloba mabe pona joli. Aye kubimisaba seke nenge ni naza kaka na joli. Seke viki oyo. Aza mwana mabe. Seke viki oyo. Ajaluzaka moninga. Alinga kia bo malibala ya moninga. Ya honda asali moninga bo ebande kona ngai. Toke ndepenza na semiki na biso likolo likolo makasi mingi te. Nde kona biso mobali. Bambula nyo sa vanda na mwasi na ye, toyoke loko mokote. Kaka mwana mwasi o viki, mwote yoko cha, mwobulu, poeze li bala ya, mwoninga na ye. Makambo alobina, biseske soza kinde kona ye, nga kia sala ngo. Alinga kia sala ngo, asala mwopoeza kamarade. Ba weli nini bango mi bale, po aya kotrahir mwoninga. Yango tolo baka, ea nsoke ba seme ki, ba zala kamabe, nzela ninu esila asolote, me ya malamo pe ba zala kabandeko. Bota la ke baseme ki o 4 sœurs. Mais moko azongi si quand même maele na yena si malobi non. Non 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 non. Viki makambo le biso za ki mwana mama na yanga ki aloba yango te. Nenge nini viki. Alobi makambo pona moninga ko trahir moninga na belle famille azo continue ko za na relation yango ba vande sa ki joli ba bise kabwana na viki. Tala viki mutabisi ma makambo na zo viki viki. Ah! Tango yeko zonge la viki abi viki. Ma viki. Nasala yo nini ma viki. Nazana nyongo na yo. Nalinga mobali na yo. Likambo nini. Ndenge nini nga na koti si yo. Na relasyon ya nga na semeki na nga. Na semeki na nga toza yaki bien. To saka ba kousans. To kouma lokwa ba kamarade na seme ki nanga. Ata ba seme ki ba zaka mabe. Me o yanga zaki malam to zaki ne bien. Tango na pouche pe me na seme ki nanga. Siko pose na zaki obo melanga li bala. Yangundo sel makambo nyoso. Pona ko banda. Na lobi nanu na joli nga lobi. Eh. Basaka ki kamarade na seme ki te. Seme ki aza seme ki. Ata zala ki malamu nde bozo yo kana. Me boko zala ba kamarade te. Semeki aza semeki. Fotye na place na semeki. Opesa ke respect na ya semeki. Ozo linge na bolingwa semeki me aza la distance. Semeki aza kamarade te. Tala erreur o sali. O kamati. Kamarade na yo. Oye yo mwane ki kaza mutu na ngayi. Mutu na ngayi ele ele ngayi. O pousye Peme na seme ki na yo, nzo ka yaki na molimo wa destriksyon. Ayaki na molimo ya mabe. Yako sala nini? Kwa yako panza. Posa na yeza yaki apanze la yo, libala, libala na yo, kufabi, wui mama, libala ikota ki matata. Awa na sote ka ba etapu, tina yo kwa yu bisa, tina lo bake, seme ki na nga moko a reflechi. Saki azungi sima. Me se, se te pa tout suite, hein? Mama, na bima ki na nanda kwa mobali nangai, na zonga ki nanu, Et pas la grande sœur Nangai. Pour la makambo mineno yo viki ya binisaki. Mama, makambo pe na zo wanga na te. Eza pe makambo wa solo. Oyo nenge tozalaka na viki. Oyo viki ya kende ya ko binisa. Eska ya basemeki nanga.
na la bi mutu oya kenda ko luka ba semeki ya moninga pour annuire na vie ya moninga aza jalouse aza kayen so aza mosa ya kaina aza mutu motema mabazo bana bebi sa mutu nyoso ya lingaka ko bebi sela moninga libala na ye alinga ko bebi sela moninga ba amitié na ye alinga bebi sela moninga mosala na ye aza kayen to aza kaina nga na bi sa linga bi ah do seme ki nombre bi seme ki nanga moko et pour ce raison qui sima parce que solo la ki pena baninga baninga babi eh keba soko moni mutu bazala ki na moninga bazolia bazomela et ke mutu na ekol ba makamu moko la mabe pour annuire na vie ya moninga c'est kaza mutu mabe bo keba bo koya ko bo mali bala ya ndeko na bi ya leki na bino pamba Boko yako bama libala leki na bino pamba, libala yasa lejana bana misatu. Leki na bino lelo yako change mwasi. Eko makebana lelo, wikendo epa mama, wikendo epa ya papa. Kelke soma kama mwana mwasa na viki ya ebi si bino. Boko kiko memaseme kina bino buhete. Ndenge sukwa kiei, epa ya ana ye. Ya ndeko leki na bino atike na bana. Boko miwana bosa nini? Bobando ketika bana na class, bobando sukipe na bana wana. Botika makambolo. Nde baba kake sika babo makamutu, mutu malamu wazanga ate. A toso laka bo, toso na kata fami, toso laka penza bo. So zamba nwa liboso kutena gana kusinga na osabone na Eliane Nitu TV. Apo zava kusabone, active cloche notification. Puko zela ka notifi, a chaque fois emisye sike sani ni, yukote na kata share na biso. Albi mamelia ni na yebite vrema, mokilio yo, viki na sali eloko mokote. Comment est-ce que vous avez qu'on vouloir nga boy? Comment est-ce que vous avez qu'on luka nga bi? Oh, mama. Nga imoko mama wa Eliane Nitu nenge na zawa. E bela batu nakatia pari oba yoka ba voice. Mouno sa ozo emisyon nga so kouten nango. Partage yango, partage penza emisyon. Nga imoko. Nazana mwasi moko ana para stale langa ba voice. Afinganga. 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 Nini ya finga te? Nini ya loba te? E pourtant, soto ki na Congo, to nga nabiso ko yeba na te. Po nga la zana nga la wuti na mbinza, ya wuti na yekota wuti kuna kutaba aéroport. To nga to yeba nela wapi? To nga to zan plasa ko yeba nela te. Me le kwa to zana poto. E salike, ba oba wuti na nord, ba oba wuti na sud, ba wuti na est na l'ouest, to yeko kutana. To zako sala ba amitié. Mais tu es bana raté, tu es bana raté tant que tu zo kutana na batu, ko e bana na batu. Tu es bana raté est-ce que relation au lobby ko lukela nga problème toni. Ba te bele ba kota langa ao. Oyo. Moi si wana ye ba quand même na sima na ngai. Na sima na nga. Ba voice ni na salaté. Sikoyo na kota na ba détail ebele te. Na kota ka na détail moko. Est-ce que ngai maman Elia ni tonena za? Na koko zala moyibi ya 2000 euro. Mena ba voice ka Eliane moyibi. Soki na bimisi yango parce que samedi na zaki na matanga moko. Nde ko moko mo sabi ah mama nito. Na sepeli ko mona yo ha. Na mona koko na musika leo na moni na sepeli. Mama nito no yoko pasi. Na yoko pasi ngana okutu. Na mona koko kaka me. Na yoko pasi na zoba voice moko. Bazo finga yo. Ba fingi fingi yo. Mwasi moka fingi yo. E sutu tanga biki yo mama. Aza mo yibi. Ayibi mbongo. Mbongo a renyo ayibi. E salanga pasi ngana tanga bi. E. Mwasa service traitera mounene ya boye vrema. Ake ndeko yiba mbongo. Siko nga pena explique nga bi mama vanda. Mbongo ano yoki ndeko zoba na yibi. 2000 euros ya kika na kesi. Bino nyo so abo ye binga awa nena banda eloko nanga fami jikia oyu. Première année toka na mwa 2000 wana kies. 2000 wana petan to salaka feti mwa ya Saint Valentin to lia ka mwa 2000 wana. Nde suko bakanye la kanga mo yipi. Suko yu mwa kota ngota mwa to loko la ngayi. Eske na koko zanga 2000 euro. Ata suki na liaki. Ata suki na liaki ya nga mwoko. Me en realite na liaki nga mwoko te. En réalité, to lia kibiso nyoso na kati ya lingomba. Même muta finga nga moyibi, ye pa lia kiango, nde kone pa lia kiango, seme ki ne pa lia kiango, ba lia kipe, ba melaki. Mena suka nango, suki muta lingi ko salir moto. Muta lingi ko finga, to lika ko bebi sa reputation ya moto. A traité de moyibi, sko tali moto loko la nga, eske na koko yiba 2000 euro. To na koki ko zanga, oui, ko zanga na koko zanga.
nakokozanga lundi, nakokozanga mardi, nazangi mercredi, jeudi. Mumona vendredi nzamba salinini apesinga yango. Nazamutu oui. Nakokozanga ngo lundi, mardi, mercredi, mais jeudi mumona nzamba apesinga yango. Ye moko la bindi na monu nenga na sepeli. Moso na ki tellement na emotion, ma ya miso etenge na miso. Abi, ah, maman, tu n'as pas de na yuka ki passe, ton na yuki ba audio, ba voice wane, ba voice na yuki ba zo fingo, nga lobi, me yue ba te, biso ba star eza la bongo. Biso ba toto ye ba na, eza ka nengwana, moutu so nga nuir yo, ako fingo kaka. E puta moutu a finga makambo a solote, a finga makambo ya nini, ya lokuta. Moutu so a finga moutu, a finga makambo a solote, ako fingo makambo a lokuta. Me siko yo, eloko moko siko e sengo nangayi mamon eliane nitu. Eza ke, ba relasyon nga o yunga nazalaka nango, ya bien. Bato nazaka na bango. Voyez ce côté na gauche bimi, koutu bazo kip soyi, faut faire attention avec ce genre de personnes. Hein. Il faut nettoyer ton entourage. Wana ba lobi nga on a français, na linga lati. Parce que nga nana ba relasyon, wana pendant la lobaka. Na zana ba relation. Oh, pendant mouto vanda boke na ro baby sango, niet. Motolu nanga e pa yi bakunda, bo yebite o oh, o. Oh. Lingani, eh. Ebela makambo, ekoti mama. Basali sali di, eh. Ebela ba voice po bato ba inanga. Bakole manga, ponga nazali, eh. Bako vimba vimba bako pasuka ponga nazali nanue. Bakole mananga, ponga nazali, eh. Motolu nanga epa ibakunda boye bite, oh, oh. Eh. Motolo e pa iba kunda. Ka mama botanga na yebe ska kunda motolo. Moto ebi azata. Soko moni mutu. Azako luka bebe saba relasyon na yo. Ela kisi mutu na za komplekse. Azangi oyo yo zana ngo. Oyo yo zana ngo. Azangi ango. Yango zo luka sa nini. A bebe se la yo. Na pesi felicitasyon. Na lune de belle sœur. Il y a joli. Oh, il y a qui non, il faut faire attention. Ndenge nini bazala ki ba camarade. Aya ko trahir moninga. Cela veut dire qu'il y a jalouse na moninga. Alinga bebi se la moninga li bala na ye. Bande konanga, tozo nga sima, toza basi, to keba. Nde baba ke sika babu maka moutou. Moutou moko azanga te pona kote la moutou wana. Neti ngayi. Naba oba yebi ngayi. Naba oba yebi ngate. Bazo ba voice, baza ko finga iliene nitu, baza ko finga, baza ko finga, baza ko finga. E shanjanga na nini? E shanjanga na nini? E bomena nga ta relation mon kote. Kout ba obena nga matoye na français. Tu dois faire très attention. Hein? Chez vous à Paris là-bas, faut faire attention. Les femmes ont trop de songi. Il faut bien regarder, ton entourage. Il faut aussi nettoyer. Par exemple, c'est ce qu'on a en français. Pour vous dire que ceux qui m'ont alinga quand on a bossolo, attends, qui va lobby que yo zaboye. A quoi qu'on tenir compte d'un côté, pour ceux qui ont mutamayel va kuba ah mutazo linga annuire na moninga. Alors, faut que ça mute au soni na kuki koko tanaje na yete. Ce que moni moutou, a ke ko ebisa moutou li kamuna, ko pe moutou na considere, ce que moni nga na considere, azali ki penza moutou na yote, azaki moutou malamute. Yango akondima, me moutou maele, akenda klas akondima abouete, non. Yabo moni ata, so ki na tribunal porte plainte, ba lobi te ka moutou porte plainte, nda zana raison, babi jija malamu, ayo kamato imi bale. Ayo ki a plenya, ayo ki pe ya akize, apra saline, a tranche li kambu. C'est comme ça. Mouta vandi, mouta azana kimia, azana tan konur na batoute, mouta azana kimia, ana tan ya kosela ba voice, dans 2 heures, 1 heure, 3 heures, okotinda voice, 30 minutes,
Tindeli moto 30 voix. Au Tindeli moto 16 voix. Au Tindeli moto 15. Mais non, quand même! Quand même! Quand même! On a voué ça à 16 minutes. Voué ça à 8 minutes. Voué ça à 14 minutes. Mais moto, à cause de ça, il faut que voué ça à Nyonso. Il faut que voué ça à voué ça à quoi intéresser. Voué ça à intéresser, t'as voué ça à pourquoi. Na pe si mbote mingi na mwano yo le ki na biso a mwasa perda ki mobali la brine na pe si la brine mbote mingi la brine rentrée scolaire yango le ki na pe si ba mbote na yebele zala na courage ya koboko la bana so na bibo rentrée scolaire parce que na yebi ki ndeto bra ba kongole ki na minute yo oza yo moko mbongo bana mundela zo futa so mundela futi mbongo ya ba victorian sa ila bana ba course. Somme la bana ba chaussette, somme la bana ba cartable, somme la bana bazanga pe goutete. La brine, oyoki ngai, bana bazanga pe goutete. So ki pe malamu na bana, nzambe azali nzambe, ya ba orphelin. Yo za maman za na bana, loko la papa na bango azate, baza ba orphelin de père. Soko nzambe, ako sunga, bana bako boko ma malamu, pe bako koma pe, batu la brine. Na pe si mbote la brine, zombote na oyango wana. Nde kosuko mouni kaka moutou. Kala mingi te même pas deux semaines. Ya mette nga bata papa edo di akana. Boyo kake emisyon mouna sara ki na opesa ou doudou soupu mbote. Me doudou soupu. Ale kake na emisyon mouna ande konangai. Ado yuwe na pesi ado yuwe mbote sika zale. Ado yuwe. La patrona. La patrona pesi mbote. Soposa na kin pesa na bambote bele moto na mapinga colonel Mimi losako na yango wana honorable Zakari Bababasu député provincial bambote no pe yango wana moi si wana zui li susu kaka numéro ya doudou soupu po ka kike doudou dia wakana bia doudou dia wakana zali leki ya Edo dia wakana, ba vos, pan, atinde liye. A bingi na kobenga na telephone. A bandi koloba makamba, bandi koloba, atinde na ba vos. Sko, doudou wana sala ka batele, teni ba azara universitaire, ha? Doudou atale, oh, mais ça c'est quoi ça? Comment est-ce que moutokoza na poto? O tinde langa mouto Afrique, ba vos. Mais o atinde ba vos, aza ko finga. O aza ko finga, aza moi c'est grand frère, nangay? Mamete c'est notre maman, papa Edo c'est notre grand frère aîné. Doudou en état intellectuel, ba voix c'est nakata papa Edo te a bengi belle sœur né, ya mette na ngaba ta papa Edo dia wakana bengi ya mette. Alobi, moi si moko na Paris comme na un tel. Tala a bengi nga lobi na ngabo ebota, yo ka ba voix yango na tindelo, ba voix sa tindeni nga. Mais na comprendre moi c'est ngote. Ya za na poto. Ah, au tine, ce qu'on a tine boue belle famille. Yé kanis le roi tine boue na belle famille, n'est-ce pas le nom koufi? Et puis ma kamne se tue à l'okouta boue. Mettez en commun à ma boue à ma mette, ma mette à sani. Ayo kisi na mobal. Ba lali na kosekata boue ma kamota na kata voice. Ba vandi pe bongo te poum. Ba tine li penga. Na lali na koseka. Bounyo kwa makate, ce qui au monique, moutazo linga nuire yo. Anuir na vina yo. Mabolo wana se. Batubile batuta katula ko sambela. Sambela. Zala na sincérité. Na makambo zo sala. Mesoko za sincérité. Nzamba ko yo kate. Nzamba zaka noko ya mutute. Azaka pe papa kuluto ya mutute. Azaka papa ya biso nyo se mokole ya likolo pe. Na se. Mais pas des semaines. Ya meta papa yedo diya wakani. Bafo se kwe na fami ya mbali na yeko nati. Bande kwa mbali nekutu balali na kosika babi. Eh, ya nina ngo. Ya vani bia bongo na mwansi na ye. Na ngo kikota na vina bango. Muta kota na vina bango azate. Ana pote muta kota na vina mutaza lakate. Mutu na mutaza na vi na ye. Muta kota na vina mutaza lakate. Ana pote. Ata kota na kishasa po mokili ya shanja. Ndi kwa na mwansi na yoke mawa na matanga. Maman Eliane, maman Eliane, vous m'avez sépilé à nous. Au moins, on a eu la voix, c'est un lobby. Yo, tu me sens marané, yo, mon place, c'est un condi.
nge kota ka kutu na linga ate bato na babo tinda langa te boyoki na bino boyoka na bino do na za kutu kuna te na za kata kuna tamkete yango na mokili bandeko basemeki toza vraiment la langage ba ke bandeko ya basi balinga basi bandeko mibali te siko ko banda pe ko prouver ba tous les contraires que non bandeko ya basi ce n'est pas que basa ba nemi ya ba basemeki na bango bo banda ko iba ko sala la part des choses ninge de ko Julia Sali habité a interpellé baninga bi non tokika ko ndima te makamu viki ya lobby non po basa ba camarade ninge ndi na ko ko makamu bo po na camarade na ye se ka za moninga mabe ya ona ba ki na ko pese exemple ya nga moko ou basa ila nga ba voice et changer ni na ka li tamo le ko la mama Denise a changer ta ba to mai ba comprendre ba bia azo linga bo ise biso mama Eliane niet Tukubwa ya mamani tu. Tepona ba voice. Ba voice angoza kutu teke. Eza voa ya mamani tu. Eza voa ya mtu ye muka wako loba loba. No. Nga. Nana ba relation. Tre solide. Tre costo. Na Congo. Mem ana poto. Batu baza ana poto. Ba anonima bo ibi bangote ha. Baza. Mba vananenga anonima bo ibi bangote. Ayoki penza kwa tu fais attention. Il faut nettoyer ton entourage. Yoka mutazu voice. Oba tinde liye na kombo ya Eliane. Mazo bisoye, tu dois nettoyer ton entourage. Fais très attention. Abi, j'ai déjà nettoyé. Voilà, c'est comme ça. Ba semeki. Bo sa la ba différence. To sepeli na semeki yo. Soki. Moi si yo joli. Aina li kambo yo. Eza pourquoi? Parce que le bi mama Eliane. Mingi ba emisyon ke nami ba kote ka ya mabe ngana yo le emisyon lelo pona kotalisa yo combien ba seme ki na ngai ba boyi likambo songi oyo camarade na nga ke kolobela bango po ete anuire na libala na nga ba seme ki ba boyi. C'est pour vous dire que ba seme ki bazala ka mabe ke et sali malamu ba seme ki o baza mabe. Bo sa l'effort, bo bon wa mape, bo koma loka ba seme kyo yo, ya malamu ya joli. Oyo ba tali li kamune ba lobi te, viki azo linga bebe se li bala ya joli, azo linga anur na joli. Soki joli ame mena kata famina biso te nga tuyebe la viki, wapi. Me konsey na kopesa bande konsey tu bozo talangayi. Seme ki azaka kamaradi te, seme ki ba pesa kaya respect, seme ki ba tia kaya musika. Par moi deux fois, trois fois, une fois, bonjour, boni, boza bien, boni santé, boni bana, boza malam, boza la malam. Mais copinage de te. Parce que ce mec yo, na joli, bazala ki bien. Mais tant que ma kamambe me la kombo a joli, a tel ki copinage te, a ke o funda na famille. Tant que fundi na famille, e ya ki pena na mwa ma tate, ma te kiti. Mais moko na kati na bango. A salika ande Jezi a loba. Oyo nana sala li sumu te. Aba mamon a mwa shoyo. Mabanga. Bato soki na mabanga na mabogo basa kini. Babu waka kipu bango soki batu ya masumu. Nde kona bango. A fe reflechi bango abite. Li kamwe wuti na kamarade. Ya seme ki na biso. To yebi ba na basi nde bakoma. Balinga ko bebi sabavi ya baninga. To bebi salibala le ki na biso te. Na bana na emi sa to bebi salibala na ete. Lebi asa mwose ya konyo kola bana. E pwe lo konyo zila sike makambo yo viki alobi eza ya solo. Alobi bi loba loba. Bi yoka yoka eska zalaki. Do ba seme ki nyoso na mukili baza ma be e te. Ya malamu loko wa ba dudu supu. Bazali. Ya malamu loko wa ba nanu. Bazali. E mwa mem. Ma belle sœur Louise Nitu. Azo ba voice. Leki ya mobali na nga ya mchopo moko. Ma benga nga. Na 1h du matin. Mamu. Boni. Nga bisava. Mbuta za wana. Na bite mbuta za awate. Ana biro na ye. Mamu taba tine nga ba voice moko boy. Na nga kito solo la. Biso mi bale. Meso ya ki semeki ya mabe.
Bouta e boe, me asala ki angote. Pou vous dit que ba seme ki angala mbaza. Seme ki nangana tengi komo na Louise ni tout. Azo ba voice, a binga ngana 1h du matin. 1h. Yoka question seme ki nangazo pose nga. Mamo, boni, ça va. Mbuta za wana. Bwe ba komba binga ba yana baba mbuta. Mbuta za wana. Nga habite. Mbuta za wapi. Nabi ana biro na e. Mamo, tala ba tinde nga ba voice vwe. Nga bie. Liboma. Liboma tika na yo. Abi ayan ba kito solo nga biso mbale. Tanke, basi. Boyo ki ba nivwa ba semeki. Boyo ki ba nivwa ba semeki. Me semeki mabawo sani. Aki mamo pa yana e. E ya ya e. Tala boye tabo me. Atale abi te. Atale abi monsi na biso. Amu ta YouTube. Monsi na biso amu ta ba relasyon. Monsi na biso na bato ba yinaka e. Gratuitement. Ezate so ka amu ta yana li kambo ito yo ka e. Et surtout, bah, mon amour, si n'a bise pas à komaka. Oh, mon tu ne sais pas quoi komate. Jalousie mata, ma casse. Et bah, tu ne sais pas, mon aka, moi, si n'a bise, n'a pas relation, bah, toi, zarana, bango. Jalousie mata, bango, ma casse. Bah, tout à rabattre, on a comment ma ba relation. Relation, wapi. Relation au wapi. Pour cette relation, au bi wana dans mon swahili, mina onge ki swahili mozuri sana, mina zungu muzaka ki swahili mozuri sana. Badada zangu wasili mko hapa. Kuna mwanamke mmoja ako na roho mbaya sana. Huyo mwanamke ananipendake. Anaongea tu vibaya juu yangu. Juu yangu anaongea tu mambo mabaya mabaya juu ananipendake. Juu nilikuwa nifanya nini? Siko soke wabisa mutande mwana. Ngana ito oso la swahili. Umote ke osa nuka perte. Umote simbate. Bungo siko kesko na oa. Siko masha mumene. Makilana ngaya munoko. Mususu na buwa ki musu na meli. Musala mpunda. Atape soki ya bongote. Atape openza. No, musala mpunda. Bible biba kubundi sabino. Kasi. Bako longa bino te. Ezali kambwa ngolo, ezali kambwa ngolo, nazingolo na matiti langolaise, kamata ba bizu. Ya Marie Camille nimi, ya Marie Camille nimi, moi c'est pour respecter nationalité française, ba bizu ya mwana. Pona lelo, bo retenir ke, ba seme ki nyoso. Bazala kama bete. Baseme kia malamu. Bazalio. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tatanza mkalu. Saku muna. Nzamba nube nchanele bana betu bons. Bonne journée. Bye bye.